Shalom, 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 peuple de Dieu. To pesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzamba makoki nyonso. Nzamba lola papa oya permettre biso na après-midi ya lelo toza susungunga ya kopusa ne pa na ye. Na nzela ya losambo na biso ya midi otobengi Golgotha, losambo oyo esangisaka biso na kati ya bafamille, na tango moko moke me permetaka biso topusa ne pa na Nzambe. Kola pambola biso, merci na bandeko nyonso bozwili bakumala ya kolanda biso na Maombi TV, Nzamba pambola bino. Bandeko bozolanda biso na Victoria TV, bozolanda biso na Chiffre 9, Nzamba pambola bino. Merci na bandeko bozolanda biso na Facebook, que mon Dieu vous bénisse. Et pas bozali to senga bino bobana déjà ko partager, bobana déjà ko aimer, bobengisa bandeko nyonso, baya ko sambela na biso, Nzamba ozanga te ko pambola bino, Nzamba ozanga te ko zongisela bino ba grande chose et pas bozali na kata banda kuna bino. Bien-aimés de les Seigneurs, je vous salue encore une fois de plus, biska bozali, que mon Dieu vous bénisse, que mon Dieu soit avec vous et que la grâce de Dieu nous accompagne. Et pas tozali to beteli Nzambe na biso maboko makasi, to beteli Nzambe na biso maboko makasi, Nzamba pambola manaye, Nzambe atombola manaye na kati ya bavi na biso. Et pas tozali bien-aimé de les Seigneurs, si mana biso ko partager, si mako aimer, to bandi ko kumisa Nzambe, to bandi ko pambola Nzambe, to bandi ko tombola ye. Pona bolingo pe bo Nzambe na kata mabota na biso, banda ko kumisa Nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Éternel notre Père, to pusane pa na yo na après-midi na lelo. To kumisa pe ko sanjola lisusu kombo na yo Éternel notre Père, pona bolingo pe bo Nzambe na ona kata mabota na biso. Merci Éternel notre Père, pona ngolu monene Nzamba bikamwa na nyonso nkolo saleli biso. Voilà ces moments favorables Éternel notre Père, yawe to yeko sopango epai na yo, to yeko mitika mobimba na biso Seigneur Dieu de gloire, to yeko senga présence na yo na kata mabota na biso, to yeko senga bo Nzambe na yo Seigneur Dieu de gloire, ko banda ko accompagner biso Éternel notre Père, tika kombo no ekumisama, tika kombo na yo epambolama. Merci pour na trône ya grâce. Merci pour na bolingo pe bo Nzambe na yo, yawe Nzambe na makoki na yo Seigneur Dieu de gloire, de to benga midi susubana na Nzambe. Tika kombo no ekumisama, tika après-midi alelo Seigneur Dieu de gloire. Ezala pona nyonso ya biso Seigneur Dieu de gloire, to mona yo ba papa ba maman bilingi basi pe mibali ba nyonso ba pusane pa na yo Seigneur Dieu nangonga oyo Yesu Kristo Nazareth. Ezala rien que pour t'adorer, to kumisi kombo na yo, to pambolio parce que zali Nzambe makoki nyonso Nzamba lola yo obongwanite mo santo Israël. Merci pour na bolingo pe bo Nzambe na yo na nyonso kolomonisi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oyazali Nzambe na biso kolo makoki nyonso de to sambeli biso banso lokola moto moko to lobi amen balamisato, amen, amen, amen. Voilà, bien-aimés dans les Seigneurs, la Bible dit ceci, car tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Toki ko loué Nzambe nanzela maboko na biso, toki ko loué Nzambe nanzela ya ba acclamation, nanzela ya maloba pe nanzela ya ba loyembo na biso. Merci Nzambe apambola manaye. Bien-aimés dans les Seigneurs, vous nous suivez en ce moment, vous en ndaku, vous olanda biso, vous allez l'institut, vous allez à l'université, vous allez en voyage, vous en avion, vous en hélicoptère, vous allez peut-être en train, vous en bus, vous tambola, vous allez peut-être na vélo, ton moto na yo, moche ba écouteur na yo, vous allez biso pe au permettre na bande ko bazali pembeni na yo pour que bazo makoki ko sambela na biso Nzambe apambola bino. Bien-aimés de les Seigneurs, peut-être izali mo colonel liboso kolanda biso. Et pas yozali, je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema, motoni Nzamba telemisi na kati ya maombi pour que tome ma famille na biso na kati ya présence Nzambe. Bien-aimés dans les Seigneurs, za côté biso mikolo nyonso en ce qui concerne le temps de Dieu. Thème na biso ezali, il est temps que l'Éternel agisse. Na eko comprendre na kati ya thème oyo ke Nzambe atelemaka tango nyonso te. Mais ezalaka na ngonga moko oyo Nzamba atelemaka pona ko agir. Ce qui na zungi na kati na Bible kolandisa même Matthieu baté ki biso lobi na butu, batalisi biso que peuple Israël avant que babima na kati ya boumbu baganga ki pa ina Nzambe. Lorsque bagange pa ina Nzambe, epesi e pa ina Nzambe couloir, epesi opportunité, Nzambe ya kotelema pe kotindela bango moto oyo kwa kobimisa bango na kati ya boumbu. Mais lorsque Nzambe a promettre pa ina peuple Israël kazo bimisi na kati ya boumbu, nous allons vite comprendre que Nzambe bisa ki bango ke boko bima na Égypte boko na Canaan. Traçabilité ya chemin oyo Nzamba a prévoyé qui pona bango, cela n'a pas été dit na kati ya promesse o Nzamba bisa ki bango que vous allez passer par le désert, boko mona Jourdain, boko mona Haï, boko mona nyonso non. Ezali makambo oyo ba ekokuta nango na kati ya nzela, c'est qu'on appelle exercice ya nzela ba makambo ebele batu bakuta na kanango. Alors mais par là il fallait que le peuple d'Israël a continué kotia elika na epai na Nzambe. Na kotiaka elika epai na Nzambe,
ezali ko permettre pas Nzambe à continuer ko tambola na bango. Mais à un certain moment, peuple Israël a bungisaki espoir, a bungisaki ke likia na bango et pas Nzambe et permettait qu'il susute ke Nzamba tambola na bango à un certain moment. Mais lelo bien-aimé dans les seigneurs to ko zongela nyonso te, to lingi d'abord to kende na esprit ya ko se poser ba question. C'est comme ça que sous thème na biso ya lelo ezali intitulé boy. Sous thème na biso ya lelo ezali c'est quoi le temps de Dieu selon la Bible? C'est quoi le temps de Dieu? Lorsqu'on parle qu'il est temps que l'Éternel agisse, pourquoi Nzambe aza ko agir tango nyonso te? Pourquoi Nzambe aza ko memonisa na tango nyonso te? Pourquoi Nzambe azali ko lobela biso nyonso te? J'étais en train de dire ceci lorsque j'écrivais na katia karninanga. Je disais que na kati na Bible, selon sens ya Bible, le temps de Dieu c'est ce qu'on appelle le kéros de Dieu. Ezali moment où ezali choisi et pas Nzambe pour accomplir ba dessein na ye par rapport ya posa na ye. Ezali moment moko particulier, il y a action divine. Ezali moment où Nzambe azali ko kokisa posa ya motema ne, ezali moment Nzambe azali ko kokisa bonzambe na ye. Le temps de Dieu est aussi défini, ezali lokola éternité. Na kati éternité na Nzambe. Dieu ne connaît pas le chrono. Papa, maman, yo moto zuli bakwa kolanda biso, yo moto tayi la kanzambi montre, yo moto tayi la kanzambi temps par rapport ya nzoto na yo, ozo kola, o komi kobete la nzambi ba calcul, na fêté déjà ba anniversaire rebelle, na komi déjà na 30 ans, na 40 ans, na zobala te, na zobota te, na zozwa musala te, depuis na silisa, diplôme komi kopole langa na ndaku, yeba ke lelo, nzambe aibi chronote. Nzambe aibi chronote. Nzambe aibi makambwana te, c'est-à-dire quoi? Le temps de Dieu est continu. Quel que soit le temps, quel que soit l'âge, quel que soit le moment, la période que tu traverses, tant ya Nzambe ezali continue. Mais esengeli koyeba ke tant ya Nzambe oyo ezali moment ya intervention ya Nzambe na kati ya makambo oyo ba humain bazali ko vivre. Alléluia. C'est-à-dire que lelo esengeli papa pe maman moko à comprendre que Nzambe azana possibilité wana ya ko intervenir na kati ya makambo ya vie na yo, ya ko intervenir na kati ya vie na yo pendant koza ko souffrir. Je comprends que lelo la Bible dit ceci, na kati ya ba détresse na biso, to crier pa na Nzambe, Nzamba komi monisa. Dans leur détresse, il cria à l'Éternel et l'Éternel envoya la parole et la parole faisait quoi? La parole délivra. La parole c'est Jésus-Christ. Na kati bomo ina yo papa, lorsque tu passes na kati ba moment ko très terrible. Lorsque tu parles na kati ozako passer na kati ba moment ko ya bitumba, ya cha eliki pa ina Nzambe, pebele la Nzambe. La deuxième question que je me pose, pourquoi le timing de Dieu est si lent? Pona nini ba problème soki ezoya na kata vina yo eyaka mbangu, eyaka dans un clin d'œil. Mais intervention ya Nzambe. Mais toujours mon timing ya Nzambe zurumela ya taila kaka Nzambe, Nzamba kusala, taila nazo taila depuis la bandi côté la Nzambe depuis 1981, ti lelo nazo continue côté la kaka Nzambe, timing ya Nzambe za ko umela. Pourquoi? Na bandi ko meka ko raisonner sur ça, pe ko banda ko mi pesa ba réponse. Na lobi eloko ezali ko sala pa na biso zainini. C'est faire confiance en Dieu. Ezali ko impliquer souvent de ne pas savoir comment Dieu va accomplir ce qui doit être fait et de ne pas savoir quand il le fera. Ko tchak confiance pa ina Nzambe. Ezali ko bosa na makambonga na zanango, ko bosa na timing ya Nzambe, ko croire que atalobi na tongo Nzamba osala kaka. Atalobi na pokwa Nzamba kosala kaka. Quel que soit le temps et les années où ezali ko zwangai, ko tchak confiance pa ina Nzambe, ezali ko impliquer ko bosana ko beta calcul ya temps, pe ko banda ko croire que lelo ezakaka lelo, lobi eza lelo, lobi kuna eza lelo. C'est-à-dire que à tout moment, nazali ko tchak confiance pa ina Nzambe, Dieu agira certainement na kata vi na ngai. Deuxième chose, nous disons souvent que Dieu n'est jamais en retard. Mais en général, ceux qui te bandent côté malamu, il n'est pas non plus aussi en avance. OK? Mais pourquoi tu as constaté les kambana? Parce que Nzambe azali ko utiliser ba moment d'entente pour na koyoka biso, pour na koyoka foi na biso
oyo ezali na kati na ye pe pona ko apporter changement na kati ya croissance spirituelle ya ba vie na biso. Alléluia. C'est-à-dire que aujourd'hui sengeli moto moko ko comprendre que le temps que tu es en train de passer dans ta vie oza moto liboso te, mais lorsque oza ko passer ba temps wana na kata bomoi na yo ezali ba moment oyo nzambe alingi ayoka foi na yo, alingi ayoka ko kondima no ce qui est collé na kati ya croissance spirituelle. Et loko eleki makasi, ce n'est pas parce que tu pries beaucoup, non, ce n'est pas parce que tu offres beaucoup, ce n'est pas parce que tu donnes beaucoup, mais c'est parce que ta foi grandit du jour au lendemain par rapport ya ba circonstances oyo ozali ko traverser, par rapport na ba problème aux allez ko rencontrer na kata vie na yo. Aujourd'hui, bien aimé de le Seigneur, na ko pesa yo exemple ya papa moko o ya connaîtra qui ba problème. Toyebi, c'est la personne de Job. Il a connu le problème, mais je suis en train de me poser la question, quel était le timing ya ba problème o ekomela kiye. Mais ce qui totangi na kata Bible to komona ke ezalaki makambo ezaki succession ya ba problème. Mais to ya ko comprendre que intervention nzambe eyaki plus tard. Pourquoi? Parce que Dieu avait beaucoup plus besoin ya komona kokola ya kondima ya Job ke ya komona adoration ya Job. Aujourd'hui toza ko sala parfois amalgame de choses pendant que je suis na kata ba problème na kanisi lokola ko lela mingi ko tangisa maya miso mingi ko se justifier en fait ya ngwana ndi mute kotinda nzambe a agir na kata vinanga, mais en réalité c'est ma foi, parce que la Bible dit ceci: or sans la foi il est impossible de lui être agréable. Ya ngwana tika toza Bible na biso na mukanda na Job chapitre 1 na ozo verset 13 qui non verset na yango 19. Job chapitre 1 verset na yango 13 qui non verset 19. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ. Un jour que les fils et les filles de Job mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné, il arriva auprès de Job un messager qui dit: le bœuf labouré et les ânesses paissaient à côté d'eux. De Sabéen se sont jetés dessus, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Verset 16. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit: le feu des dieux est tombé du ciel, a embrassé le brebis et les serviteurs et les a consumés. Je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore, verset 17, lorsqu'un autre vint et dit: des Chaldéens formés en 3 bandes se sont jetés sur le chameau, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit: tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Et voici un grand vent est venu de l'autre côté du désert et a frappé contre les 4 coins de la maison. Elle s'est écroulée sur les jeunes gens. Ils sont morts. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Awa tomoni chaîne ya ba problème. Oyo ekomeli papa onakomba Job. Sachant que bien aimé le Seigneur, tout au début, la Bible dit ceci, que Nzambe bandaki ko vanter Job pour nakoloba que Job était un homme selon le cœur de Dieu. Et voici ici maintenant ba problème ayé. Ce qui totali malam to comment il y avait pas de timing des problèmes ici. Et commis chaîne, c'est-à-dire que moko est commis pendant que baza ko yibisa ba silicité mususuye. Nan silicité mususuye. Nan silicité mususuye. Alors to comment la réaction ya Job. To comment la réaction ya Job na verset 20 qui nous na verset 21. To comment la réaction ya Job. Tala balobi na bisoni. Alors Job s'éleva, déchira son manteau et se rasa la tête, puis s'en jeta par terre. Il se prosterna et dit: je suis sorti nu du sein de ma mère et je retournerai dans les seins de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni.
tala moto oyo bien aimé Seigneur oyo kondima ya ndenge nini baye ko peso sango bana na yo bakufi basali na yo bakufi bibwele no ekufi ba 207 ekufi ba sprinter ekufi ba ketch ekufi ba moto ekufi ba tricycle ekufi ba tonyasho bakufi tu es resté seul yo na mwasi na yo mais bien aimé Seigneur na bisiko banda ko kende ko luka banganga na bisiko kende ko luka bandoki o banda ko kanga tata mwasi na biso e sekezali noko depuis jour na kabila ki mbongo yango na sali ngai boye e famille yo ngai e d'ailleurs kutu na longwe nanga o longwe oke ko batama dans un coin quelque part yeba que ce n'est pas ça le temps de Dieu. Le temps de Dieu ezali koye ko la kovanda na kati ya kondime pa ina nzambi. Bien aimé dans le Seigneur, lelo ba problème ozali ko traverser na kata vi na yo e koki ko botola yo nyonso za lokola avantage peni na yo mais botolo motema te. Alléluia. Est-ce que moi je comprends dans so comprendre betela nzambi ro maboko makasi. Quel que soit bisko zolanda biso betela nzambi ro maboko makasi. Quel que soit le problème oza ko traverser lelo na kata vi na yo e koki ko botolo mutuka. Et qui kobotola yo ndaku, et qui kobotolo musala, et qui kobotolo eloko mo quelque chose, et qui kobotolo quelque chose quelconque, mais yebake et kobotolo Christ te. Et kobotola yo Christ te papa, lelo bato ebele, makambo vina bango, et botola bango Christ, et botola bango kimia, et botola bango kondima, ma bote bele papa, yeso azalaka lisusu te, à cause ba problème baza ko traverser. Ici naza komona expérience oyo Job bazali ko traverser. Naza komona makambo bazali komona yaya, et pelé na bato yaya. Bazali ko kanisa que ba épreuve ya Job ezalaki étalé sur des années mais rien nakata livre oyo batalisi biso que comment est-ce que makambo est komelie yaya Job a tout d'abord perdu ba membre à famille ba brebis ba bien-aimé ce qui a dû passer dans un laps de temps et le qui dans un laps de temps assez court. Bible eza kotali sabiso que un jour arriva. Ça dit que zabiloko o elekaki na mikolo, elekaki na ba minutes papa. Eloko nini oza ko traverser na kata vi na yo. Oyo passango na ba minutes, o passango na ba jour. Na ko biso bien dans le Seigneur et pas yoza kolanda ngai. Na après-midi na lelo, quel que soit ce que tu es en train de passer, ko bungisa ko ndima na yote. Na yebi tes problèmes na ngoi komelio. Peut-être tu as un problème de santé, tu as un problème de travail, tu as un problème de promotion, tu as un problème X ou Y. Oyo e boto le parfois esengo osolo lisaka susu batute oliaka lisusu te olataka lisusu te okoma komona biloko nyonso mabe na koyebiso Job ake kolele pai na nzambe apasoli bilamba ya réaction ya Job nde sepelisi ngai un homme de foi devant ba problème akoki jamais kozwa décision ya kotika nzambe mais par contre ba problème toza ko traverser et kangamisa biso na nzambe parce que tant tozo kangama na nzambe tozo qui ne peut que rencontrer ta nzambe. La Bible dit ceci, je vous remplacerai vos années comme dévorer la sauterelle. Dieu est capable de remplacer oyo biso to bungisa lorsque tozo kangama na ye mais na kata ba problème na biso na kata ba détresse na biso et lokwa liboso option ya liboso biso tozwaka ezali kolonga na kata présence en nzambe ezali kokima musika na nzambe ezali lokola comportement oyo Adona Eve bazala kinango lorsqu'ils ont connu qu'ils étaient nus, lorsqu'ils ont découvert ma bena bango na bisika bakende ko s'exposer pa ina nzambe bakimba ke ko batama nzambe papa na biso que le comportement que tu adoptes aujourd'hui ya kotika nzambe yakotika église, yakotika via côté, yakotika via koluka nzambe parce que tu as un problème, cela ne résoudra pas. Mais Job atalisi biso balbile soke akati nan bilamba, alongoli manto na ye, akati suki, ake komibwaka na présence nzambe. Kolongola manto ngi kolakisa nini? Engi kolakisa kolongola poso nyonso ya hypocrisie ko kolata yo. Kolongola poso nyonso o bato baki kolatisa yo. Kolongola eloko nyonso ki ko empêcher yo mona nzambe. Ko raser tête engi kolakisa nini? Engi kolakisa ke non nazali moto oyo na longoli nyonso za na kata motu nanga na komi komona kaka nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, na kata vino cela c'est arrivé. Que ozana matanga na kata famille moke ko sambela. Ozana problème songolo pakala, ok ko sambela. Pourquoi bien aimé Seigneur, problème na biso zali nini? Ezali na kati ya pourquoi. Tolingi komituna, pourquoi nzamba zotika ngai boy? Pourquoi nzamba sali ngai boy? Pourquoi nzamba tiki libota na ngai? Yangwana ngai na pesaka ba offrande nanga. Qui te dit que délivrance na yo zali proportionnelle na offrande yo pesi? Peut-être tu as donné $50, peut-être tu as donné $100, mais ton problème est un problème de génération. Et ça problème au yezuba koko et bandi banana ba koko na bino komiti na bino, c'est-à-dire que ton $50, ton $100, cela ne représente rien et pas une nzambe, mais le plus grand problème est pas une abiso, c'est un problème de foi. Ya ibisa nzambe naza mota kondima. Beta tolo na yo, je suis un homme de la foi.
Betatolo yo, Jésus le que je suis une femme de la foi. Nazali moto akondima, ba problème à famille et koningi sangaite. Oh ya na ebisa yo, Job alobi na biso, na bima nu na libuma mama, pe na kozonga maboko pamba na sena mabele, nzamba pesi, nzamba zui, nzambe zwa lokumu. Leo bien le Seigneur le ntoko sala, na kata ba problème na biso. To bandaka ko ebisa nzambe zwa lokumu, pamba te nzambi, papa opesa ngai bana, zwa lokumu nzambe, pona makamuna za komona, na yebi ke Seigneur Dieu, ozali nzambe oyo, okomi monisa, ozali nzambe oyo, okomi monisa, kondima na ngai, ekobote la ngai plus, onga na zanango, kondima na ngai, ekobote la ngai, ba grande chose. Voilà raison pour laquelle, ngonga ona, poussani pa ina nzambe, pona kutonda nzambe, pona kupambola nzambe, na makambo nyonso, nzamba nyasa na kata bomo ina ngai. Papa, mama mitozuli bakwa kolanda ngai, yoka pona ebiso pona na silisa. Na kata bomo ina yo bato ba uti musika ba yepona ko yakotala Job ba yepona banda kutuna Job makambo nini o Job asali Job bandi ko ebisa bango lobitala makambo na zo ebisa bino boye ba yete nzambe na ngai azana possibilité ya kokangola nga ata bato bazon dimate papa ata bato bazon dimate souffrance ya Job ya ekokaki kozwa mikolo ebele. La souffrance de Job, les souffrances de Job, eh bien Seigneur, ont pu prendre fin après quelques mois. Peut-être, et que vous avez 1 mois, et que vous avez 2 mois, et que vous avez 2 mois, 3 mois, tout éviter. Par expérience, tozali batu oyo, nous savons que les épreuves paraissent dures na katabo mo inabiso, et ou melaka, et zoaka peut-être une éternité, et zoaka mikolebele. Pourtant, pour na toye bisande ko sa kolanda biso, nous devons garder notre foi en Christ. Nous devons garder présent à l'esprit Oyo azali kotambo sabiso. Lorsque tu quittes devant la présence de Dieu, lorsque longwe na sena makolo na nzambe, obandi ko se lamenter, obandi ko lomba makambo bato bazo tchana kata minoko na yo, tu perds ce qui est la présence de Dieu, pe ozali ko remplacer yango na présence ya diable. Or la Bible dit là où est l'esprit de Dieu règne la liberté. Na ekipona kwa kote ande komoko ko ibisa yo. Ton problème, ce n'est pas pourquoi, ce n'est pas comment cela va se faire, ce n'est pas quelque temps après, makambo vino ndeko sila, mais cela dépend de Dieu. Mais lelo nzamba lingini, amona biso na kata kondima. Nzamba linga mona biso na se ya makolo na ye. Nzambe alinga mona biso na kati ya bomo na ye, na kati ya maboko na ye. L'Éternel a permis, et pas na Satan, amoni sa Job épreuve, mais Nzambe a interdit et pas na ye a porter atteinte na personne ya Job. Yo posa moto ki ko leka na kata ba problème na kati ya makambo ebele yeba ke nzamba ki ko permettre o lela nzamba ki ko permettre ko mona passe o sala 3 jours zo lalate o sala 4 jours zo liate metika na ebisa yo soki o vandi na sema ko nzambe makambo na ezo leka na kata vina yo eko ki ko toucher yo eko ko kutuna kata be preuve mais eko toucher personne na yo te. Suis alors une session ya ko vanda na sema ko nzambe ya ko umila na sema ko nzambe. Ba problème o ezako uya na kata bomo na yo. Bien aimé Seigneur, ezana bisika o yango uti. Mais ba ke lobiko na yo pe ezana bisika o yango uti. Nzambe lelo azo telema amimoni sana kata bomo na yo. Malgré ba perte terrible, Job fut toujours en mesure d'adorer Dieu en disant na bimi nu na libuma mama na ngai. Pe nazo zonga maboko pamba na sel mabele nzamba pesi pe nzamba zui nzamba zwa lokumu. Bien aimé dans le Seigneur, nanga ki lelo to mona comment est-ce que Satan abana ko se présenter de nouveau na kata bomo na Job na kati na présence en Nzambe, mais cette fois-ci il prétend que l'attachement de Job et pas Nzambe ezali ko disparaître te soki Job akutani na ba problème to akutana problème te attachement na ye ekotika la toujours et pas Nzambe nzoto na ende moto ekutana ki na ba problème même molimo na ye te makambo zali komona lelo na kata vina yo c'est beaucoup plus na nzoto na yo mais na molimo te tika Nzambe apambola yo tika Nzambe akomisa na kata vina yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth bandi ko tonda Nzambe tobandi ko pambola Nzambe ko ebisa Nzambe Seigneur Dieu de gloire papa na midi na lelo na poussa ne pa na yo likola makambo nyonso komelanga Nzambe toucha nzoto nanga si molimo te raison pour laquelle naza ko se retrouver na kata prière à midi na lelo afin que na banda ko tombola kombo na Nzambe. Seigneur sois béni pambate Nzamba makoki nyonso papa na kutana na ba problème oyo Nzambe na bikamwa Seigneur ko melisa ngai poison et ko kutani sangai Nzambe papa na banganga na bandoki mais Seigneur Dieu de gloire j'ai gardé foi en toi permettre ngai na midi na lelo Nzambe na bikamwa na nzela prière oyo Yesu Christ wa Nazareth
kundima na ngai ekola nzamba makoki nyonso kundima na ngai vanda kake epai na yo oh papa ya bikamwa nzambe yo bungwani te oza nzamba makoki nyonso éternel notre Dieu papa yo bungwani te nkolo na biso Yesu Seigneur Dieu de gloire na ekomi kaba mobimba na ngai epai na yo nzambe talisa ngai nkembo pe ngolo na yo yawe nzambe na bomoi Seigneur nazomona Job abungisaki nyonso Job abungisaki nyonso mais abungisaki kondima na ete voilà la raison pour laquelle Seigneur Dieu de gloire na eko sambeli pai na yo na après-midi alelo nzamba makoki nyonso yawe nakoki kobungisa mutuka nakoki kobungisa nyonso mais kolo ko permettre te na bungisa kondima na ngai ko permettre ti papa na bungisa kundima na ngai ko permettre ti na bungisa kundima na ngai pamba te na nzela kundima na ngai Seigneur nde pa nzambo za komonisa bikamwa na yo nde pa za komonisa bikamwa na yo papa bando sambeli pai na Zambi mama bando sambeli pai na Zambi banda koyebisa Nzambi papa malgré ba problème ezokutana na ngai na bungisa kundima te Nzambe simbanga papa bando tambola na ngai yawe na après-midi lelo na bandi ko pusane pai na yo mo santo a Israël Zamba bikamwa Seigneur Dieu na ye na sama kolona yo éternel yawe lokola Job atana bungisi Nzambe na tche toujours elike pai na yo atana bungisi biloko Nzambe na eko bwaka makaka na sama kolona yo na eko mitike pai na yo Nzambe na eko tingama yo na ebike nkolo yo kokende mosika na ngai te na ebike Nzambe yo ko bwaka ngai te oh Seigneur Dieu de gloire yawe simbanga nakota na kati ya ta ya Nzambe nakota na kati ya ta ya Nzambe mokili ko ya Nzambe na bikamwa Seigneur pona kotalisa ngai ba posa na bango mengai Seigneur Dieu na kokanga makaka na yo nakanga makaka na yo banda koyebisa Nzambe papa nakanga makaka na yo papa nakanga makaka na yo Seigneur Dieu de gloire na après-midi lelo na yekola kokangama na yo na yekola kovanda na sama kolo na yo na yekola kovanda na se ya tronya grâce Nzambe na yekola kovanda na sama kolo na yo papa kokende mosika na ngai te papa kokende mosika na ngai te ya bando prier pa na Nzambe ya bando prier pa na Nzambe bando beta maboko na yo bando beta maboko na yo ya sambela ya sambela Nzamba mimonisa papa Nzamba mimonisa na kata ndaku na yo Nzamba mimonisa na kata vi na yo bando prier pa na Nzambe bando prier pa na Nzambe bando prier pa na Nzambe bando sambela bien-aimé de le Seigneur bando yebisa Nzambe papa tombwa na yo Jésus papa tombwa na yo lelo na zana posa na yo Seigneur Dieu de gloire ataba yibi nyonso mais motema na nga bakozwa te pamba te Seigneur Dieu de gloire eza epa yo soki ngonga na yo ebeti okobanda kosala ba grande chose motema na ngai simba mepai na Nzambe elikia na ngai bunga te pamba te Nzambo simbinga papa prier Mama prier ozo tambola na kata mutuka na yo bando sambila oza na kata metro sambila oza na kata bus tambola oza na kata mutuka na yo sambila oza na kata ndaku na yo sambila oza na chambre na yo sambila yebisa Nzambe papa oh Yesu Masia Nazareth na yebika lelo Seigneur ozo zwa lokumu Nzambe pona ba problème so entouré ngai na kobungisa kondima te ata na bungisi telefone ya talo na kobungisa kondima te lelo zo simbanga lelo zo tambola nanga zo monanga ya bando prier pa na Nzambe papa bando prier pa na Nzambe banda koyebisa Nzambe papa après-midi lelo eza après-midi mususu ata famille simba ya ngai nzoto ate simba mapango na ngai mais simbi Nzambe na ngai te aza capable ya kosala nga ba grande chose aza capable ya ko changer makambo na kata bomo nanga ata ba simba ki libala na ngai mais ba simbi Nzambe te ata ba simba ki boutique nanga ba simbi Nzambe te ata ba simba ki restaurant nanga ba simbi Nzambe te Nzamba za capable ya kozwa lokumu na kata lo yembo na ngalelo na kata mabina na ngalelo na kata lo sambo na ngalelo afin que Nzamba rétablir nga ata banguna basekinga ata ba camarade bakiminga ata mwasi to mobali atikinga a cause ba problème a cause mpiaka a cause kolela na ngai Yesu kotika ngai te Yesu na ngai mikolo nyonso Yesu nanga ya mikolo nyonso atana zangi papa atana zangi mama na kozanga lobiko epa na yote ya bando sambeli pa na Nzambe loba Nzambo kotika ngate loba Nzambo kobwaka ngate loba Nzambo kotika ngate après-midi lelo na simba mi pa na yo après-midi lelo na bomba mi pa na yo après-midi lelo yawe Nzamba bomoy raba shekari ba senta igo yenda baba ye kama na sheka
kareba sentamana. Yaya bando prier. Yaya bando prier. Yaya bando prier. Et pas na Nzambe. Yebisa Nzambe. Après-midi lelo. Seigneur, montre-toi. Yesu simbanga. Yesu simbanga. Nakota nakata ta ya Nzambe. Nakota nakata ta ya Nzambe. Nakota nakata ta ya Nzambe. Na yekola koluka yo papa. Na yekola kovanda na samakolo na yo. Na yekola kovanda na sabo Nzambe na yo. Na yekola kovanda liboso na yo Nzambe. Na yekola koluka yo Jésus. Na yekola kokangama na yo. Ebele ya batu papa. Bakangama na biloko ya mokili. Me batika Nzambe. Yebisa Nzambe papa na koti kote. Yebise papa na koti kote. Lelo nazo kangama na yo. Lelo nazo kangama na yo. Na koti kote. Na koti kote. Atana pasi atana bisengo. Na koti kote. Lelo Nzambe abikamwa. Moto azo kangama na yo. Azo kota na ta ya Nzambe. Moto azokanga na yo, azokota na ta Nzambe. Papa, permets-moi Jésus, nakota na ta na yo, nakota na ta na yo, nakota na ta Nzambe, nakota na ta Nzambe. Lelo ekokisama ponanga, rabashe kareba sentaigo, reba baba baba baba. Fais-moi entrer dans ton temps, fais-moi entrer dans les temps de l'Éternel, fais-moi entrer dans les temps de l'Éternel, fais-moi entrer dans ton temps Jésus. Lelo papa na mona makambo sika, na mona makambo sika éternel. Job qui récompensé bien après. Tant que mon qui attachement na yo, attends tu baby, mais adoration et biba kité. Papa attends tu nange baby, adoration nange baby te. Atalibala nange ningani, adoration nange ningani te. Atanda ko nange ningani, adoration nange ningani te. Lelo na ye kola ko kangama na yo, lelo na ye kama ko kangama na yo, na vanda na sama kolo na yo. Papa afin que Seigneur Dieu de gloire, o banda ko tambola nanga. Papa prier, mama prier, ndeko nanga prier. Après-midi lelo. Après-midi lelo, Nzamba mimonisa, sopangu ya na yo, sopangu ya na yo, sopabo Nzambe na yo, na kata libota nanga, sopangu ya na yo, batu bakutana na ba épreuve, batu bakutana na makambo ebele, bazwa décision ya kotika yo, mengana kotikote Jésus, ngana kotikote Nzambe. Ngana kobwa kote Adonai, ngana kozala kaka na yo, ngana zokangama kaka na yo. Jésus-Christ de Nazareth, obwa kaka jamais libanda bato bayake pai na yo. Ne me laisse pas, ne me jette pas, ne m'abandonne pas. Yahweh simbanga après-midi lelo et simba me pai na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé Seigneur, to osu kisalo sambo awa. Okoyebisa Nzambe papa, tika tan na yo, ebanda ko intervenir na kata makambo vinanga. Tan na yo, ebanda ko intervenir na kata makambo vinanga. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oyazali Nzamba makoti nyonso bando sambeli pai na Nzambe, sambeli pai na Nzambe, yebisa Nzambe papa tan na yo ko kisama ponanga, tan na yo ko kisama ponanga, tan na yo ko kisama ponanga, tan na yo ko kisama ponanga. Nzambe yakalelo, Nzambe yakalelo, Nzambe yakalelo. Papa ya kokota na kata makambo nanga, papa ya kokota na kata makambo nanga. Lelo nazana posa na mona yo, nana posa na mona yo. Tango batamukili bazo tika ngai Nzambe, papa yo mimonisa. Papa yo sopangolu na yo, afin que na mona bikamwa na yo, na mona bonzambe na yo, na kata libota na ngai, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oazali Nzamba makoki nyonso, Nzamba bomoi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Betela Nzambe no maboko makasi, betela maboko makasi. Banda sokotonda Nzambe na yo pesa ye merci pona nyonso Nzamba saleli yo. Yebisa Nzambe na tondi kombo na yo, ata nyonso yange ningani kondima nange koningana te, motema nangai koningana te, pamba te na simba mepai na Nzambe nkolo azana makoki ya koselanga bikamwa. To sambeli na kombo na Yesu. Seigneur Dieu de gloire papa na tondi kombo na yo, na commission mo santo a Israël pona nyonso nkolo saila biso. Bonzambe na we umela na kata mabota na biso. Merci pona nyonso nkolo saleli biso. Gloire pe louange zonga kate pai na yo. To kumisi kombo na yo, to pambolio, to pesho merci. Ozanzambe makoki nyonso, ozanzambe a lola, tika bolingo pe bonzambe na yo etonduma na kata mabota na biso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ozali nzamba makoki nyonso nzamba lola, de to bondeli biso banso, lokola moto moko to lobi amen balami sato. Amen. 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 Olobi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Tika nzamba pambola bisolobi nazamolongi, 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 nakodomine au nom de Jésus-Christ. Voilà bien aimé dans les Seigneurs, to beteli nzambe na biso maboko makasi, kolo pambola biso, to kutani biso nyonso na losambo na biso ya butu na 22h pour que tout continue thème na biso par la grâce de Dieu. Merci et bonne suite de journée na kombo na Yesu Nazareth. Amen.